merci balandinyo surtout ya etande na biso ete na ba caméra na biso surtout balanda na biso partout to pesi bino mbote mingi vraiment ndenge tozopesa bino ntango nyonso surtout mbote parce que tozoinforme bino bainformation malamu na coordination oyo ya coordonne na biso président biso Gilles tozo na information na bandi na koloba boye tozosala appel na cash boya toza na bino surtout posa on est baza peuple congolais ya makila on est baza peuple congolais ya solo toza un appel boya to sangana to fait unité ça union fait la force to tombola mboka na biso to bobo kabani to bobo étranger na kata mboka na biso yaka yo za boye toza na besoin na bino surtout na kata na mboka na biso na kata cash boya to sangana ya mpona ni to tombola mboka na biso mpona se mboka na biso o to zimo continuation de l'eau aza mwana mboka disa makila na biso Félix Antoine Tshisekedi donc to sala appel na mutu surtout on est soutenir mokonza mboka on est soutenir na kata cash to ya un appel yango to lancer même ta pas politicien même ta pas pasteur même ta pas chrétien surtout boya to sungana pour to tombola mboka na biso to soutenir mokonzi na biso ya mboka na ko beta 7000 pour na likambo itali ya camere mais ba imboka misusu bazo comprendre mais ba imboka misusu moke bazo comprendre te likambo camere fait ba crime belé likambo to répéter au peuple congolais faut ya mayeli na sepeli na président ya Kenya. Pour ça Kenya rappelle biso likambi et pas na yata muyibe mukia kokangaye ata mutaza muyibi président Kenya lobengo na terme na comprendre ce que idéologie na parce que soutenir état de droit alingi état de droit en Afrique mobima lokola na RDC to bandi état de droit là mais bato bazo comprendre te na caméra likamba ça likamera ça ba crime belé hein to uti wapi to bandaki wapi to komi wapi lelo to suka wapi to comprendre so réalité likambo ndenge ezali mutu batika kenda lelo oyo to comprendre que mutu mabe azaki liboso pe na sima président de la république lelo oyo ko mabe oyo asali est-ce que tali na mukonza mboka yemo ka comprendre pe ba juste na so ba comprendre ndenge ni caméra azali yo to so baba crime bela asali hein tala le kola na kata présidence tala bato oyo kala wana mais entre temps asa chef à cabinet tant le bokoti na pouvoir la bino ko libérer bato surtout kala wana kuna mais bango ba coopérer na bato surtout FCC na bato o batana na mulore désira Kabila atiki ba espion makasi na kata cabinet mais entre temps peuple congolais les combattants les gradés du temple baza pour on a kokota même na kata na alliance wana mais ya abomba ba espion makasi ayebaki tina nini abombi ba espion wana parce que azaki na projet na ye yango kambe biso to lobi nini na ko c'est 2023 ko kina ko zwa ngo on a ko zwa ngo ta yango biso to conséquent pour ko to landa mutu moko na moko caméra c'est ma bébélé sibi peine na ye yango to so senga ba PG en tout cas bo téléphone de Cambo c'est comme dans 120 jours to so que déjà presque 30 jours hein so comme 120 jours to ça so kamete bo quand les peine na sibi parce que président Kenya le biango muyibi aza muyibi faut ko kangaye ko katele peine na ye yango to so ba peuple congolais bon comprendre l'état de droit bo luka l'état de droit yango to ba no sa musala musale bando salama o ba PSG bazaka corrompu na mandat pas Félix bazaka corrompu mais bien mo comprendre ce que ba PSG ba ko sa musala ba ndenge sengele botika makamba caméra nous mo comprendre les caméras beni o ya zanango yango to solo ba susu na kata chef de l'état en conception mboka Félix Antoine Tshisekedi tala ba poche ni surtout o mabe o ya kala ndeto solo ba fournisseur ba grand fournisseur ko bana 2006 ko bana 2016 comme en 2019 auto ça ba grand fournisseur ba côté ba biloko tout ya na ba institution surtout à l'état mais le o baza bazo sibi peine na bango bazo ba mbongo na bango te mukonza mboka tala likambo me ba siko ba grand fournisseur wana ba côté ba mituka na bango ba jipa ba soldat ba biloko ko lia ba sungi mboka vraiment tout est prêt na souci na bango baza mais banda 2006 tina lelo o bazo ba mbongo na bango te konza mboka tana likambo wana ba grand fournisseur biyomo ko yebi ba grand fournisseur o ba sungi mboka na institution soit l'état yo to so beta c'était bo futa ba mbongo na bango siko bile bokangi ba mbongo na bango bo vandeli yango siko ba ko sala su ba cop na bango ndenge nini bango pe bazana bato bazo futa yango to so ba tenir o ni su ba grand fournisseur ba côté biloko na bona kata l'état bo so ba bo pesa ba mbongo na bango parce que c'est très nécessaire na likambo so bozo continuer to ko kota ka toujours comme pour la kosala nini pour la koyeba nini ko déterminer makambo o même ba deuxième to so kangela toujours ba deuxième na biso na kata aéroport na biso nji ba deuxième bola muka hein boyebi ke na ba avion surtout oyo ka na kata aéroport na biso na be pas ko pe na ba temps oyo ba avion surtout na port na biso international oyebi ke so ba passager ba koti oyebi loko ni yaka na suka bata deuxième bezo fongola misu te oyebi loko ni yaka na suka wana loko ni ne kote na suka wana tant ba avion ni yaka pona ko zo ba passager loko kota na suka ne boyebi mais ba kota ba carton ba mbongo
bakota bakato bon bakosane ke non bakangi porte ba passager sur bakoti bakasane bakangi porte on bakangi porte bazokota bakato mbongo ezokenda ba payer étranger eza na liza batna biso oya awa ezoko bazo détruire mokonza mboka makasi bakoti ba passager bakoti ba passager na kata avion mais bakasane ke bakangi porte avion okende na kata na simana bakato mbongo ezokota na kata simana na kata avion iso c'est voyager mokonza mboka fongola misu badeja bo fongola misu bayi o baza babomi mboka makasi bambongo bakota na kata avion butu bazokota na bakarton mbo bato bakasane ba passager bakoti bakangi porte on na simana bazozwa bakarton mbo bazokota na kata avion ezokende pays étranger ekendaka wapi mboka na mbongo na biso oyo mokonza mboka biso tozola biso toza bagardien du temple liso mokonza mboka li topesa ba information oyo posani oyo bango mokonza mboka même ta fait bien oyo banki oyo ezaki banki internationale eza banki internationale banki ya kabila bayine surtout basala kabila wana ne surtout wana o bakebo mamboko na fibi okende ezokende nango na mboka kabila kuna na Rwanda eza banki ya fibi eza banki ya kabila et chef eza banki ya kabila eza étranger te biso to comprendre biso yebeka non c'est étranger okende eza étranger ta banki ya kabila papa mokonza mboka pesa bolanda dossier o makasi banki on eza na mbongo ebele bato makasi ngo eza mundele okonya mundele eza mese kabila nde mutashira ka banki wana bambongo nyonso surtout o bayibaka bambongo so bato ne bayibaka mutu na kozwa pourcentage aya pesi mese kabila bakena na banki wana bakabati bakofisha mokonza moko landela biso na kata banki wana bambongo na biso wana peuple congolais eza kata na babisika wana yo tozosenga mokonza moko service renseignement ezala fort na kata moko même temps na cirage ko se spionner azala service renseignement mais ta maman toteka mapa tulingi service renseignement ezala partout tokolandela makambo no malamu service renseignement soki eza partout makambo eza malamu tande ti toyoki la voice de chorale wana na temps à l'époque ya mobutu okende bato na kati wana bapasteur bazalaki na kati bacréatif baza na kati mais bazalaki na service renseignement basimbaki mboka basoutenir mobutu mais pourquoi pas mpe biso otombola service renseignement kati ya bapeuple na yo congolais oyo baza na besoin kosoutenir pouvoir na yo oyo baza na besoin toconcevoir pouvoir na yo partout tokozala toconcevoir pouvoir na yo toyebi ke tombola service renseignement ya biso eza monene makasi eza malamu mingi pase mokunda nzambe apambola yo pase nanga mokunda azobunda sel bapase mosusu boza mpona kosoutenir pase na biso mokunda yango biso toza na nsima na yo pase efeki na biso mokunda biso toza na nsima na yo tokosoutenir parce que ça pour le bien du peuple congolais tozoya même ta sikoyo le grand du temple toza wana na dossier na nyonso tu oyo biso toyoki mpona yo ozobunda mpona peuple congolais tozokoma koloba tous les staff ya cordon tozoya wana ozomona biso na après midi tozokoma wana na bureau na yo landa so olandaka biso moko ocomprendre quand omona biso ocomprendre yango biso toza na nsima tozosoutenir même biso moko te même peuple congolais nyonso tu na idée ozanga mpona kofunda nani kabila oyo mobomi ya mboka oyo sanguinaire criminel contre sommet de l'état peuple congolais surtout nsima mokuna yo oza na peuple mobima na nsima na yo peuple congolais aza na nsima mpona kosoutenir funda mese kabila wana kotikela eta te peuple congolais aza nsima na yo mpona kosoutenir yo moko mona collaboration ya baprésident na bacordon tokoya wana mpona nini ke na likambo oyo etali mpona kosoutenir mboka biso tozoningani bapaster ya bongo bino bapaster mosusu boza wapi ka bofrade ka banini tala nani Coutinho savon le Congo abunda mpona mboka ka ye moko botiki ye mokuna susu lelo oyo ye n'importe oyo susu azobunda mpona ye moko susu bozotika ye mais biso toza na nsima tozosoutenir moto azosoutenir idée chef de l'état mpe moto azosoutenir idée ya peuple congolais yango toyi pase mokuna kobanga eloko moko te base eza nsima na ya cordon gile toza na nsima ozomona biso bakalami te tozokoma wana kuna atoka nzambe apambola biso na mbamba kilembi mboka wana eza mboka na ngai service renseignement ya présidence bokoma itinéraire eza so okomi kaka na kulukuta okomi kaka na mboka moko kikulukuta oleki madimba so okomi kaka na kulukuta otuni kaka kulukuta eza eta yango oyo okiti kaka vers kulukuta na se na bamboka wana kibamba kilembe eza wana ya mboka na ngai nayebi yango très bien kuna bachinois basala 11 ans bazoyiba baminere fleuve moko eza rivière moko eza wana ebimisaka biloko ebele bazoyibaka biloko pendant 11 ans pendant 2011 tina lelo oyo ese mokonzi ya mboka oyo oyebi yango na mbamba kilembi koma kuna tina ta VPM koma ta kuna ta yo moko omona obiso tolobaka leya likambo solo baminere ezokende kuna na bakongo kuna pepe congolais baza kuna bazolela papa VPM sala même ta visite kuna yo moko comprendre que te mboka oyo vraiment bandoki bazali on tozokebisa conseiller mpona chite nanga conseiller ya Kabila na 2011-2016 toyoki kobotola lupangu ye papa moko aza na Équateur
azolela mpona lupango na ye conseiller ya kabila tala même un conseiller odasini un conseiller tanga kabila aza nango sobota lupango ya bato aza na titre nini odasi ya nini un conseiller ya kabila sobota lupango ya mutu eza ya nini vraiment aza nani ye conseiller yango akebota lupango ya mutu mais c'est grave natanga kabila wana mais siko tango état de droit ye pepe kongola so comprendre le cas yango te mutu lokola conseiller natanga mutu asobotela natanga kabila asobotela lupango ya bato mais c'est grave yango tobi ke bana Équateur kozala calme lokola dossier oyo tozwi yango lokola babotelama balupango na bino dossier oyo tozwi yango baconseiller surtout baleka na époque ya kabila obotela mapango ya bato tozala bango toza na bino lisu likolo na lisu tokoyeba mpe tocomprendre bino mpona ndenge nini bozosala mpe makambo mpe tomete yango fin bapeshe bakozala na dossier na bino mpe bakolandela bino mpona koshite nazolo balikambo ya cinquantenaire likambo ya cinquantenaire baindien boza kuna baindien eza mboka na biso bozomba bakongolais te mpo nga lelo naza victime mwana ya grand frère nanga aza pasteur na pumbwa aza na Chine bakufi 20 personnes eza nango congolais te eza kaka bamaladi kaka naza victime naza boye na kati ya Chine bandeko nanga kuna 20 personnes bakufi esi mokonzi ya mboka oyebi yango 20 congolais bakufi na kati ya mboka mais cinquantenaire oyo eloko nini bozosala makambo bozosala boke bokomona bacongolais na nsima na bino kuna na cinquantenaire kuna bozotraite kaka bachinois bozotraite baétranger bozotraite basud africain mais peuple congolais soki ake kuna po botalisa une semaine mwana 2 semaines akufi bozosala bongo mpona nini toza na kanda 20 personnes bandeko na ngai ya na ngai mboka oyo tokufa na Chine babandona bango bakota hôpital un mois basimbaka bango te atokufa denema towana batanga ana pumbwa wana tozokebisa bino bokeba cinquantenaire soko tokokontinue kaka bongo okomona biso bakomata liboso na bino merci à tous baonyonso balali biso na collaborateur na biso na projet na ngai J botondi mingi na mokolo lelo oyo nzambe na ngai apambola. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44 085 113 44 44. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.